Makambo sur makambo, dossier sur dossier, la famille ya koyinda nde ya koyinda, ya kobeba nde ya kobeba, ya somo nde ya somo na ndenge moko ya kosakana te. Bandeko na nga, toye kolala kolamuka na ba dossier, ba situation pe ba makambo concernant ya Gaby. Ya Gaby Tumba Tumba, bandeko na nga, ka ndenge kombo deja elobaka, ya Gaby Tumba Tumba, mosala na ye ezalaka kaka koyaka kotumba, koyaka kobebisa, koyaka, bandeko na nga, kobimisa nyonso na pwasa. Wana ezalaka mpenza makambo ya ya Gaby. Bandeko na ngai, lelo chez Ines NM officiel, ka nde boyebi nga, en tout cas nalalaka te. Soki matière ezali, nalingaka toujours koya kobetela bino sete, koya kosololaka na bino na ndenge moko ya malamu. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi, et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue, bienvenue surtout sur notre chaîne Ines NM officiel. Bienvenue, bienvenue na balandi nyonso ya kala, bienvenue, bienvenue na baoyo nyonso ya sika. Ka nde tolobaka toujours et encore, boyei malamu na chaîne na biso ya Ines NM officiel. En tout cas la famille, soki eza mbala liboso esalemi keno oya kokota na chaîne na biso ya Ines NM officiel, na osenga na bino bosabone, s'abonner massivement. Ntango bozosabonaka bongo, bobosana pe te koklikaka sur ngonga ya notification. Malamu ya ngonga wana ezalaka toujours et encore que non, à chaque fois que Ines NM officiel akobanda otiaka bavideo ya sika, bokozala directement informé. Nabetelaka bino toujours c'était que non, vous informer, c'est notre devoir. Oui, bien sûr, ezalaka nango devoir na biso oyo tokotikala koboya te mpe tokotikala kowangana te, mpo nayebi ke eza nango devoir na biso ya koyaka epai na bino mpona koyaka koinformer bino. Lelo toye awa na dossier ya ya Gaby. Ya Gaby aye kobimisa makambo, aye kobimisa ya somo. Bandeko na nga, monoko ya ya Gaby ekangamaka te, monoko ya ya Gaby elingaka kaka koloba. Ya Gaby alingaka kaka koloba, koloba, koloba. Bandeko na nga, ka nde nalobaka nga moko ke lelo oyo nanu likambo etikala kokwela ye te. Le jour ya Gaby likambo koya kokwela ye, wana akoyeba ke bamakambo mosusu balobaka te, bamakambo mosusu balobaka. Me na minute oyo, tika biso tosavourer, mpo akomi kobimisa bamakambo mosusu oyo biso totikala koyeba te, oyo ebele ya bafans batikala koyeba te ke no makambo esalemaka. Ya Gaby lelo aye kobimisa mwa bavérité, vérité, vérité na pwasa na ndenge moko ya malamu. Voilà, sans plus tarder la famille, nazotiela bino quelques audio ya ya Gaby. Boyoka nanu makambo ya Gaby awuti kobimisa kuna. Ngai ya bino mama Ines NM officiel, ka nde boyebi nga, nakoya na nga nsima mpona komeka koya kosala analyse. Tolanda et on se retrouve juste après. Parce que Sila apekisaki, balingai babanda bima na Duce. Ntango Sila apekisi nde esalaki ke ekoma baproblème. Zela, non, il paraîtrait. Nga nayoki, na confirme te. Ah. Ndenge nayokaki. Oui, Jérémy. Bange bamno po dutu so so akendaka pa Sila ti. Ah. Nde sikoyo ye Sila apermetaki te, parce que ayebi ndako ya Davina na mobali na ye, ndako ya libala. Ah oui. Yango aza yaya moko apermetaki te. Si, si. Nga mpe nalingaka yango mpe te, biloko ya ndenge wana. En tout cas nga mpe nalingaka te. Ah oui. Ozo comprendre, apermetaki te. Oui. Kopermettre, apermettre te, ekomi mabe. Davina alingaki alingaka ne na. Ok. Ekomi sikoyo mabe, ekomi baproblème, baproblème nyonso ebotama à partir ya wana. Si, si. Mais rien à voir, ata pesi Sila kombo Dora, soki Dora bozobenga wana, ata pesi Sila so ekombo nini, aza ka Sila, akochange te eloko te. Sila aza likolo. Sila aza, ngai nalobaka toujours, ntango mama na ye apesa Sila pomba chaîne, sikoyo ye mwana akoloba nini? Po mama abenga Sila pomba ya scène, ye moto apesa kombo wana. Sikoyo mwana yo okoloba sikoyo nini? Eloko ya kobamba likolo wana eza susu te. Donc mpo na nga Davina akoki kobela ne liboma ndenge azosala ba depression na ye wana azosala makambo nyonso azosala, akoki nde kosala ndenge alingi mais Sila aza toujours likolo. Ye moko pe conscience nayebi ke en tout cas moto na olinga asala ne guerre akoka akokeli ata na cheville te. O comprendre? Yango wana kaka. Aza mwana, aza leki moko oyo pe nakoki koloba te ke nayina ye te. Amona mona alingaki mi naza kolinge pe mingi nalingaki ye pe mingi ah, mais azobebisa bolingo wana kaka na kofingaka mikolo parce que Sila aza camarade ya Davina te. Sila abandi mosala moka Sila abandi mosala kan bango baye lokola bana Toyambi bango, to encadrer bango, totangi ba kombo na bango, kaka tozalaka caractère mabe, soki ozo jouer na mutu boye bolingi ye te, bokotanga kombo ne te, mais bango topesa bango ba chance, totanga ba kombo na bango. Ozo comprendre? Il faut ayeba ko respecter. Oyo azosala wana, peut-être ayokanisa yango bien, eya nango bien te. Yanga pe na tina moko te esa pe sila eloko te po kofinga moko sila afingami na mokili oyo ya davina ebakisa eloko te elongola pe eloko te ozo comprendre yanga nga pana nazomona kutu ta nga kutu nalingaki ko soki asali makambo nana kutu bato bakumba ye te Ta bake bimisa tata na ye akata na litoyi, bake obimisa ba so makambo ebele ebele bake na ba eglise, ba eglise ozomona ke makambo ekomi yeke yeke. Ozo comprendre? Oyo bino boyebaka te. Eh, oyo toyebaka te makambo ebimi ebele ebele. Ozo comprendre? Kaka tozala soka na ba courage oleka kaka bamoni kaka yo oye koleka mais courage pene esi ebukani. Ozo comprendre? C'est ça. Yo obenga yango depression? Mais eza depression. Sur quoi? Sur base de quoi? Parce que aza heureuse, aza foyer na ye, aza bien. Non. Moto mosusu asalaka depression ya makambo moko boye epesi ye liboma. Aya komi kosala eh, omona mpe moto bakokansele mabe pake CNPP ozo comprendre bakokansele mpe mabe ake CNPP mpo na nini makambo moto aosala bato baocomprendre yango su te bato bazomona yango siko oyo ekomi neti nini koma mwana moke boye Afingaka mukolo lokwa sila wana ata nazalaki na nga mutu asila te me nga na, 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 na accepte te ata nazalaki mutu asila te me nga na accepte te ya kitoko te ya mabe Bozwi temps osola na ye te. Dutshe aza na ye wana soki balingi na bango bazala na bango baza na bavanda na bango sila eza kaka ke apesaki peut-être conseil de soit a intercalaki kaka mpona makambo ebeba te na confirme te nayoki Toka likambo na confirme oyo nayebi oyo namoni mais oyo wana en tout cas na confirme te mais bayebisi ngai nde bongo eh. Natuni na nga mpe mutu na nga te. Ye aza na so alingi ake na ye. Eh, Lutu aza na ye. Est-ce que est-ce que yoka déjà la Davina na ba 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 jeu ya bolingo na ba na ba comédien aza mari Te nayoka ye na ba jeu ya bolingo na ba comédien oh. Mais na confirma namona te mais nayoka ba Dacosta nayoka banani ozo comprendre banani lisusu ah. Mwa bato hein? Ndo comprendre mwa bato. Ozo comprendre Eh. mwa bato Banani ya bialati ya dakosa basalaki yango babengaki yango base. Ezalaka Par, bien. par, non, par après, Eh. toyokoka bacamarade ne moko base déchaîné, babilokuta. Ezalaki nango base te. Biso kutu tokosaki, tolobaki eza base mpo makambo ekende bien. Sikoyo tolobi, tolobi yango vérité ke ezalaki ya solo. Ozo comprendre? Eh. Nani? Ozomona. Moto nini ayoka susu? Na lisusu nabosani, papa. Ah, eoye. E, nabosani mpenza. Na mabe te na mwasi ya libala. Te, mabe. Mabe neti baindien wana babomaka obisi na biso, babomaka te po azosala pa Eh, azosala pa nani Lina. epa Lina boutique. Eh, Bakata omoni omoni Congolais aza mabe. Kongo koko bando mpe koyesa mobali no likambo, tala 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 tala. Oh, neti mais- mobali wana indien, baexplikaka ye ke likambo elakisi boye, likambo akenda na telefone ya mwasi, balakisi likambo boye boye boye, mwasi alingi akende mboka boye, akima, azwi mobali kuna boye na boye. Bakongole moto baexplika nde omoni azwi mwasi akati kati kati kati. Ozo comprendre? Mobali mosusu mpo omoni avandi, azomelo ngenge titititi, mokoso omona kaka bakati kati yo, ozomona mabe nde ka yango wana. Ah, comme conseil Ah. opesaki na yo. Soki abimi aye kofinga nga, ye kaka. Nga kutu nafingama. Si si. Yo oyebi ti eza lokola bonjour. Nakipaka te. Moto okoya kofinga, finga na yo ndenge olingi, libumu monene, maboko minene. Eh, mais libumu yango ezomataka nango baavion, ezokendaka nango, ezozonga. Si. Eh. Ah, azotraite abi ye moto aza na actualité, ye moto asimbi trône, moto aza na succès. Te, ya trône ya butu ya moi te. Anini? Ya butu ya moi te. Trône eza Sila. Sila nde asalika émission moko kaka, moto na moto akabwani, moto na moto akabwani, moto na moto akabolami, moto na moto. Donc aka ye kosala susu film na ye so bato bakufi nde ya kokufa. Atangi mpe kombo Davina te, émission yango. Akotanga te. Si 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 si. Eza niveau na ye te, baza même génération te. Elobi nango zena to nazalaka mpana bakisasa na kobeta makofi mpenza. Ozokomprendre? Bazoyoka kanda. Koma mwana boye akoki banza kosakana na mutu boye? Sila aza icône, ozo comprendre? Neti ngai navandi kaka mwana moko boyaka abanda kofingaka ngai lere nyonso na suka. Biso toyeba mosala oyo ya koluka mibali te, eh. Toyebi misala oyo, misala ya TV. Si si. Tosouffrir, todefa bapantalon, babibishi bola, badina nzau, bazali bacamarade na ngai matonge, napesi ba bango te, bacucu lwambo. Lwambo. Bacamarade na banono nono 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 tumba kufa. Si si. Ozo comprendre? Okende mpena boye, naza na tournage, eloko olata eza te, bakongoli oyo bilamba, bakongoli bapantalon, banini, yo wana oke oke tournage, oke omimoni mpe obimi mpe. Ozo comprendre? Oh yaya, so toyaki mosala ya kike na mobali oyo, mobali oyo, mobali oyo mbala alalanga mpe te. Toyaki ya makemba, tokembi, tosali bakombo. Si si. Après toye kobima na CD, toye kobima na nini, pardon, na cassette. Toyekobima na cassette, toyekobima na CD, tokomi oyo na YouTube, na TV na TV ya Kisasa nano ebele ebandeli nano. Ozo comprendre? Tokembi biso pa maître epai na antenne A, basila na antenne A epa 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 Elombe, bavisa na sans souci. Sikoyo babiloko oyo mpona kaka na ndebi likambo ya tournage, ntango asali kaka ecree makambo, balobi film yango mpe ezotalema nango te, balobi moto abanda makambo se Dinana, je sais pas, bozolia. Eyokana te. Eyokana te. Nini eyokana te? Toyoka yango te. Ya nani? Ya Dina tomona te, toyoka mpe te. Ezali me toyoka te ngati mamoto na biso ekoma te, ya Sila ekomi ecartonné. Oyo kuna abengi, oyo kuna yebiselanga batyanga, oyo kuna babengi, oyo kuna yebisa ya tyanga, oyo kuna babengi yebisa ya batyanga. Ozo comprendre? Ya Sila eyokani parce que afuti bato ndenge bafutaka na Kisasa. Biso ezala kaka oke kotourne, bapesi yo transport na poto wana, nakosa te, naoloba clair. Mais Sila ye aye kopesa bato cachet ndenge apesaka na Kisasa. Actrice principale azwaka 400 na SB, normal boye 200, ezwa 4 tableau 200. Ozo comprendre? Oui, bato batali e Nzambe na rupture oyo, eloko ebomi mboka nde yango wana, na rupture na bakoyoka bacachet nde ebomi mboka. C'est ça. Soki ya Dina na oyoka yango te? Nayoka te, namona mpe te. Kaka est-ce yo ozali vraiment bato RC la bandage nazali batourna mpe bato ebandeli, non? Ouais. Yebisa biso biloko bozoli ozouta pa Dinana. Biloko na ndeni? Biloko ya kolia, oyebi nano ozapesa bambongo, azosoutenir Sila makasi na bakolia. Ya wapi? Nga tournage ya liboso nga nakendaka, natika komona biloko ya Dina na tournage te. Asila ye moko, totunaka Mami Fikipo na Victoire. Mami Fikipo, mama Nathalie, napesi ye mbote. En tout cas tokoaccompagne yo, oyebi ke azoya koteya te, tokoaccompagne karaoke, tokoaccompagne ye. Ozo comprendre? Totuna pa Mami na Victoire, biloko euti mpe asila ye moko, toye kocontinue yango na Bandal. Ndako wana kuta ezalaki ndako ya Dinana oyo fale nga nakende, nake koluka soki Sila kuna ezalaka, soki ndenge nao nabosani. Dina namonana te ti tosili batableau, soki abiti ah Bekam, mais ko ndako azomonana te, ndenge nini oyo aye na ye te? Totuna yango biso moko sa mokolo ndako, sa mokolo ndako ozomona baduza banda da kozwa. Est-ce eyebani alobango? Nga mutu naye kobimisa yango sikoyo. Omeka 12 ndako na yo oyo oye te, 12 bo eza nini? Ya 12, ya 12, totuna bongo sa ye aya te. Kasi me totune, totune mpe te, tobombaka moko mosusu oyo akoyabi te, tosala kaka totanga kaka ko. Voilà, de retour la famille. Nabandi ebele ya bato biso nyonso touti kolanda, ebele ya bato nyonso biso nyonso touti koyoka. Ya Gabi akendaki bongo na plateau ya ndeko na biso Lekechu. Kuna nde ya Gabi akendaki koloba nyonso, ya Gabi akendaki kobimisa se kobimisa. Kaka ndenge bouti koyoka awa ya Gabi azolobaka. Eloko oyo ngai na kolinga nanu kobakisa eza ke ka ndenge boutaki kolanda lobi live esalamaki, ndeko na biso na kombo ya Saisai, ndeko na biso na kombo ya President Hans, ndeko na biso na kombo ya la Duchesse, lobi bamataki live, tomonaki mpe Fatou Miracle ye mpe azalaki kuna. En tout cas, na live na bango balobaki ke eloko ebomi lelo théâtre eza hypocrisie ya bacomédien. Lelo oyo, soki baconflit eza na niveau moko très très élevé na cadre ya théâtre, c'est parce que eza na bacomédien mosusu, la famille, bazolinga komitia na place ya baninga te. Soki ye Sila Bisalu na Davina bawelela mobali, eske makambo wana ye ya Gabi ifalaki kaka aya nango sur les réseaux sociaux? Point d'interrogation. Nga nalobaka toujours, eza na bamakambo mosusu, bien sûr, okolinga koya nango na réseaux sociaux, eza mpe na bamakambo mosusu oyo ekozala malamu botikala nango ka ndenge bino boyebi bavérité wana nyonso. Ya Gabi abandi olinga nde aya kosambwisa Davina. Ntango alingi asambwisa Davina, sikoyo abosani ke koloba te tellement ebele, monoko mpe ebetaka mabaku, ake kobimisa na secret nyonso ya Sila. Parce que toyebi ya Gabi. Ya Gabi aza motu moko, premièrement, azalaka na lokuta ya makasi. Ntango na oloba déjà lokuta, ya Gabi aza motu moko ya lokuta. Tomonaki biso nyonso awa, ya Gabi azalaki na batampon ya makasi na elongi. Kozala na batampon ya makasi, abandi osalela docteur moko bapublicité, mais docteur wana atikala kosunga ye te. Ake kokɔta na docteur ya bamama Epela oyo abandi osunga bamama Epela. Tomonaki ya Gabi ayaki ole asalela docteur oyo asunga ye, asalela ye publicité. Lokoso ya mbongo, ya Gabi ake kosalela docteur oyo atikala kosunga ye te, mpo na bato baya komona ke no, docteur wana nde asungaki ye. Na makambo oyo nyonso alobi ke Davina apo abandi obima na douche wana nyonso, eza kaka koya kolinga koya kobebisa Davina réputation. Soki lelo Davina asiliki, Davina alobi ke no, lelo oyo aya kofinga ya Gabi, boloba ke no, Davina aza impoli. Ye wana ya Gabi akomi koluka Davina. Le respect se mérite. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Soki okose respecter te, bana mike bakoya korespecter yo te. Ya Gabi, na âge na yo wana, eza lisusu âge yo okɔtaka baplateau ya bato mpo na koyaka kovandaka na bakombo ya bana baninga. Ya Gabi, na ndenge aza boye, akoki kobota Davina. Ya Gabi, kaka na âge na ye wana, akoki kobota Davina. Davina mpenza azobenga ye mama, eh? Ya Gabi, mipesa respect. Bato ebele, oui, bien sûr, balingaka yo, mais eza na makambo mosusu bakotaka te. Davina na Sila baza na barando na bango. Sikoyo yo koya awa te na système te ke non, naya kobebisela Davina réputation. Eza kaka ya Davina oyo koya kobebisa te, okoya kobebisa na ya Sila ka ndenge oye kobebisa awa. Et puis likolo na yango, Davina aza mwasi ya libala, basi babala ye. Yo ya Gabi, otikala ata koyeba couleur ya libala ezalaka ndenge nini, ata goût yango ya libala otikalaka koyeba te. Alors pesa respect na motu oyo asi ayebi ke mobali basokolelaka ba ye chemise boye, mobali baserviraka ye boye. Soki naza na likambo ya kosola na mobali, asunga nga ere kinga nde na kolamusa mobali. Ntango na kolamusa ye, akozala boye, akozala boye. Yo oyebi yango te, bien ke ovanda na ndako ya bamakangu. Na bandako wana ovanda, ovandaki te ke non, babala yo, batikala kobala yo te. Alors ya Gabi, s'il te plaît, mi respecte, mitia na place na yo. Toboyi lelo tolobi ezala te ke no, Davina aye kofinga. Soki ekozala ke Davina lelo tolobi aya korépondre, kobenga Davina impoli te, parce que yo moko okomi koluka baproblème. Yo moko lelo okomi koluka ke no, Davina aya korépondre yo. Ntango ozoluka Davina aya korépondre yo na makasi, bongama mpo akoyela yo. Na ntango akoyela yo, ekozalela yo mpasi mpe mawa. Osi okoli, nzoto esi elembi. Ya Gabi, oza lisusu mama moko te ke no, okendaka kokɔta bainterview yo wana obanda olobelaka bana baninga mabe, hein? Ya yo vi kutu te, otambola bien te.